Mbote bandeko nyonso boza kolanda nga na ntango oyo, nga wa bino Yaya Kina Ntielele, nazali moko ya bino na kati ya Nzila Kongo. Lelo nakoyebisa bino Nzila Kongo ezali nini. Nzila Kongo ezali nzela oyo bakoko na biso batambolaka avant mondele aya mpo aya kobungisa bango nzela. Mundele ntango ayaki akutaki bakoko na biso bayebaki Tata Nzambe Mpungu, bazalaki deja kosambela, bayebaki, bazalaki na bonzambe na bango. Mundele ntango aye na 1482, ye nde mutu ntango aye, aye kokuta bango nde bazali kosambela, ale aye ko koya na oyo ya ye mpo na koya kobebisa bango mutu, kobebisa bango makanisi, kolongola bango na nzela oyo ya ndenge bazali kosambela, koyela bango oyo ya bobango. Bakoko na biso basambelaka na ndenge oyo Tata Nzambe alakisaka bango ya kosambela, parce que ndenge ezali Tata Nzambe mokeli ya mokili, bato nyonso baza na nde, bato oyo ye akela baza na ndenge na bango ya kosambela. Loposo na loposo baza na ndenge na bango ya kosambela, loposo pembe, loposo ba peau rouge, ba peau jaune, baza na ndenge na bango ya kosambela. Bato na bato baza na nzela na bango oyo balandaka ndenge Tata Nzambe atindaki bango na mokili mpo na eh, kosambela na ndenge ya lolenge na bango. Nde na ntango mondele aye kobebisa, aye komema bonzambe na ye, aye kokotisa yango na kati ya mabele na biso mpo na kobebisa bonzambe oyo ya biso, tolanda oyo ya bango. Yango nde lelo ekomisi biso boye. Lelo nde tozali awa, ba arabe baza na oyo ya bango nde basambelaka, balandaka oyo ya bango, ba lokola bango kuna ba, ba juif balandaka oyo ya bango, alanda juif, bato na bato baza na nzela na bango. Eza lokola lelo oyo ba mpuku, ba nyoka, ba, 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 ba biloko, ba soso, ba taba, baza na lolenge na bango ndenge bazalaka. Parce que lelo nyoka a na nzela na ye, soki mpuku ake koleka na nzela ya nyoka, en tout cas soki aleki loba nyoka wana atondaki mingi aki na nzala te, mais faut alia ye parce que akoki koya na nzela na ye te. Donc eloko na eloko ezali na nzela na yango, lokola ndenge biso tozali, toza na oyo ya bobiso nzila Kongo, tozongela bonzambe na biso, tozongela ndenge bakoko na biso bazalaka kosambela. Bo totika kolanda oyo ya bapaya, mpo oyo ya bapaya yango nde eyeli biso pasi na kati ya mboka na biso. Biso tosambelaka lolenge na biso, tosambelaka ndenge oyo bakulu bazalaki kosambela, ndenge batika yango. Yango lelo elamuki awa na Europe awa, Nabi Lukombo Biswaki Kosia Mbemba aye na modèle oyo bakulu bazali kosambela, oyo aye kolakisa biso awa toza kosambela yango na kati ya Europe. Bandeko bayaya bambuta, boya, boya bipai nyonso bozali, botelema, bozali ebele bipai na epai mingi, mpe bosi bolamuki, bolongola kilo na makolo, boya tolanda bonzambe na biso, bonzambe ya bakoko na biso, tosambela ndenge bakoko na biso balakisaki biso. Eza malamu totika oyo ya bapaya. Ntango tokosangana biso nyonso na bomoko, tokosambela bonzambe na biso. Bandeko, biso ndenge toza awa, ndenge topanzani na mokili mobimba, eza pamba te. Maloba oyo Mfumu Kimbangu alobaki, alobaki yango ke bokopanzana, bokokende bipai na bipai, bokokende bipai na bipai, ti bino bana oyo nyonso bopanzani bokozonga, bokoya kolibere mboka na biso. Ndeko, place ovandi, yeba ke ozali mwana ya elembo. Yo poso moyindo, epai nyonso tu yo ovandi, ozali mwana ya elembo. Banzela nyonso tu oyo boza kolanda ezali banzela na biso te. Wana ezali banzela ya mundele, eza ya biso te. Ya biso ezali ya biso nzila Kongo. Tozonga na bobiso, tozonga na nzila Kongo ndenge bakoko na biso batambolaka. Lelo oyo bokoki kozala, ata otuni ba parents na yo, ata bakoko na yo, bakoyebisa yo lolenge nini oyo bakoko na biso batambolaka. Lelo oyo toza koloba Nzila Kongo eye awa na poto, esika batu oyo bayaka kobebisa biso na ba mboka na biso na 1482, kolongola bobiso. Lelo oyo Nabi Lukombo Kosia Mbemba aye awa, azali awa, ye moto aye kolamusa. Nzila Kongo. Ye mutu aye kopesa biso mateya oyo elamusi biso na kati ya Nzila Kongo. Awa na kati ya mboka oyo, oyo bato oyo bayaka kobebisa biso banzela, ba, bo, bo biso epai na biso na 1482. Lelo makambo yango elamuki awa. Ndeko, kovanda te, telema esika yo ozali, landa Nzila Kongo. Nzila oyo, nzela oyo ezali nzela oyo bakoko na biso batambolaka. Tolanda yango, tozongela bobiso, mpo nde yango nde ekomema biso koyeba kokende kokangola mboka na biso, to, to pratiquer makambo na biso, tozonga malamu ndenge bakoko na biso bazalaka. Bambuta na bayaya, bisika nyonso tu bozwami, ntango yango oyo tozongela bokoko na biso, tozongela ndenge bakoko na biso basambelaka na nzila Kongo, mpo toyeba kozala na contact na Tata Nzambe. Soki toza kaka na ba binzambi nzambi oyo toza kokende, tokozala na contact na Tata Nzambe te parce que wana ezali nzela na biso te. Nzela na biso ezali nzila Kongo. Tosambela lolenge bakoko na biso bazali kosambela, nde losambo, losambo na biso ekokende direct epai ya Tata Nzambe. Bato na bato baza na esika na bango basambelaka. Lokola ba, ba musulmans bakendaka na mosquee. Ba chretiens bakendaka na eglise. Bon, biso tokendeke na mbongi. Mbongi elingi koloba nini? Mbongi ezali esika oyo bato basanganaka, bavandi baza eh, na pokwa bakolia esika moko, bakobeta masapo esika moko, ndenge bakoko na biso bazalaka kosala. Mutu abimisaka idee wana ya mbongi ezalaka la reine Nzinga. La reine Nzinga oyo mundele akundaka ye aza kotala. La reine Nzinga moto ayaka na idee ya mbongi. Ntango akomaki reine, ye azalaki mutu akoki kozala na bilanga na ye oyo azosala ye moko, alobi te bokoki kosala yo moko te, fo sala na bato. Bato bakolongwa, bato bakolongwa bakokende ko kokata bilanga ya ndeko oyo, oyo bakokende bake kokata bilanga ya ndeko oyo. Donc bazalaki bomoko. Na pokwa na tongo bakolamuka, mutu na mutu akolia na ndako na ye, mais ekomaka oyo ya pokwa, biloko ya pokwa, bango nyonso tu basanganaka esika oyo asalaki eh, sampa. Donc sampa wana ezali payotte, esika asalaki payotte moko ya monene bati na katikati ya mboka, na kati ya bamboka eyalaki ndenge wana. Soki ekomi pokwa 18 heures, mutu oyo alambaki pondu, oyo alambaki madesu, alambaki soso, oyo alambaki boye makayabu, nyonso tu bomemi yango, bokende yango esika wana oyo ya sampa wana, esika ya payotte oyo bato nyonso bakolia wana, moto na moto aye na sali na ye, nde na bana na mikolo, bamama na bapapa bakozala wana, nde babanda kolia esika moko. Yango babengaka yango mbongi. Yango biso toza na kati ya mbongi. Mbongi ndenge tozali wana, toza na bolingo makasi, tozali na koyokana makasi, toza na bomoko. Oyo soki oye, oye na mbongi, okokuta biso ndenge tozali, okokuta biso ndenge toza na bolingo, okokuta biso ndenge toza na boyokani. Bandeko, botelema bisika bozali, boya, boya na mbongi, tosangana, toyeba kokumisa bakoko na biso, mpo te soki ozoya na mbongi, oza koya kosambela lolenge bakoko na biso basambelaki, yo kozala na contact na Tata Nzambe Mpungu na bakulu na biso bamwela Kongo. Na kati ya mbongi toza na makambo ebele, bamama ba, ba bisika bozali, kanisa biso bamama tozaka kobota, kobota na ba cesarienne, ba makambo ebele. Kasi yo soki oye na mbongi, ntango bakolakisa yo, soki ozalaka moto akobota na ba cesarienne ata mbala moko, ata mibale, ata mpe misato, bamama mosusu mpe bakomaka. Mais soki yo oye na kati ya mbongi, biloko wana ekozala susu te, parce que bakolakisa yo ndenge nini yo okozala kosambela, ndenge nini okozala contact na Tata Nzambe na bakulu. Biloko wana nyonso to ekozala te, parce que la ntango ya bakoko na biso ezalaki, okomona lere mosusu papa aza te, asa akendeki na ye na zamba, lere mosusu ake na ye makambo na ye, mais akoya kokuta mama lere mosusu kuna na kati ya chambre na ye asa abotaki. Bazali kobota ndenge nini? Eske makambo ya cesarienne ezalaki na nyonso wana? Lelo oyo ekoma mama aza, aza na, na zemi, okomona mama ake kobota, mama ntango aza na zemi ti akokende kobota, bakokota ba jeune, ba prière, banini, bamosusu bazokanisa kobota na ye ekozala malamu, ekozala ndenge nini, eh, abotaka na césarienne, balo oyo abota malamu, mais okomona akokende kaka kobota, ekozala kaka bongo, akobota kaka na cesarienne, akobota kaka malamu te. Bandeko, soki naza koloba boye, surtout bamama, boya oyo nyonso baza na difficulté ya bamakambo wana, boya, makambo ezali na kati ya mbongi. Soki obota na bongo mbala moko, ya mibale ekoya lisusu te. Soki obota na deux fois bongo, ya misato ekoya lisusu te. Boya bamama, botelema, makambo eza ebele oyo bakulu baza kosala mpo na biso. Boya na kati ya mbongi. Biso bamama na kati ya nzela Kongo toza na elateli na biso tolataka mpo ete balobi ke oyo ya malamu bozwa, oyo ya mabe bobwaka. Botalaka bino moko ndenge nga nalati nalali kuna, bato mosusu bakanisaka ke ndenge toza na kati ya nzela Kongo, toza na kati ya nzela ya biso ya bokoko, tolataka soki ndenge nini tokoma bokoko. Botalaka ndenge nga nazali, ndenge bakoko na biso bazalaki kolata. Il faut koyeba ndenge ya kolata. Yo mama ya nzela Kongo, okoki kotika nzoto no libanda te, okoki kolata te lokola ndenge toza komona a nde tozoya kokuta, tokamata nyonso tu wana tokotisa yango na bobiso te. Il faut toyeba ndenge nini ya kolata, toyeba ndenge nini ya kozala. Bamakambo eza ebele, bandeko, surtout naza kobeta sete mingi na bamama. Kolata oyo eza kolukela biso bamakambo ebele. Yo ozali mama, ozali mwasi oyo oza na mobali, il faut yeba ndenge ya kolata. Kolata mosusu, yo kolata bozo kolobetisa bato mabaku na balabala, yango wana ozomona bamabala mingi eza kobeba. Lata normal, lata ndenge oyo mwasi akoki kolata, oza kose respecter. Biso toza na kati ya mbongi, baza koteya biso makambo ebele, baza kolakisa biso makambo mingi. Eza te ke omitika te, il faut obongisa nzoto na yo, il faut olata bien, ozala bien. Oyo ezali ke ozali mama, tala ndenge na kolata na respect nyonso. Tala ndenge tokolaki na bamama na biso, tozali komona bamama na biso ndenge baolata. Bamama na biso bakotika nzoto na bango libanda te, bamama na biso baza kolata ndenge ya respect. Mais biso lelo tokomi na bamboka oyo tokomi komema nyonso tu oyo nyonso tu, bato baza kotika banzoto na bango libanda, biso toza kolata, eza malamu te. Il faut toyeba ndenge ya kolata. Yango wana bamama epai bozali, bayaya, nalingi bino mingi, boya, boya, boya koyoka, boya bochanger elateli, bochanger makambo ebele, makambo ebele kochanger ntango yo kolanda. Soki okoti mpenza na kati ya bakulu, yo ndimi mpenza, tolobi ngai nalandi nzela oyo, bakulu bakoya, bakozala na, bakoentoure yo, bakolatisa yo voile na bango, bakozala koprotéger yo na libota na yo ntango nyonso. Et puis yo soki oza na kati ya bakulu, yebaka ke yo nde osauve famille na yo, parce que bakulu bakotika yo te, bakotika famille na yo mpe na pasi te. Okozala bien, okozwa mateya kitoko, okoyeba mpe ndenge ya koloba respect. Mama mosusu akovanda boye, akovanda, avandi na kati ya mibali lokola ye mpe mobali te. Kovanda ezali, okoyeba ndenge ya kovanda, ndenge ya koloba, ndenge ya kozala na bato nyonso tu wana bateyela yango biso. Donc soki oza ndenge wana, yo moko komona mpenza ke vie na yo ekochanger, makambo nyonso tu ekokóma kitoko na kati ya bomoi na yo. Yango wana oyo nazalaki na yango mpona koloba na bino na mokolo na lelo. Yango wana bandeko, nazali kobenga bino, boya na Forest Gate. Tosanganaka na Forest Gate, mbongi na biso eza na Forest Gate. Bato bazali bipai na bipai, radio mpe ezali po tokopanza mbongi bipai na bipai, ekofungwama bipai na bipai. Bandeko, surtout bino bato boza na kati ya Angleterre, esika mpenza makambo yango ezali, boya, boya ebele, boya kosangana na kati na mbongi na, tosanganaka na chaque dimanche na Forest Gate. Boya ebele epai oyo biso tozwaka mateya. Napesi mbote na nga na yeme Kosia Mbemba mbuta na bilukombo biswaki, ye nde aza nlongi na biso oyo aza kolakisa biso bobiso. Napesi mbote na bayaya bambuta nyonso tu oyo ya mbongi na biso, bipai nyonso bozwami, napesi bino bambote. Napesi yaya na ngai, yaya Bovia, mbote na mbuta na ye, mbuta Dema. Napesi mbuta Ngimbi mbote na yaya na ye ya mafuta. Napesi mbote na mbuta Kitotila na yaya na ye ya Bavweza. Napesi mbote na mbuta Ngandu. Napesi mbote na mbuta Koko, mbuta Pangasudi. Napesi mbote na bino nyonso tu boza ebele. Napesi mbuta Mendes mbote na yaya na ye. Napesi mbote na ngai na mbuta Lukikeba na yaya na ye ya Lufulu. Napesi mbote na yaya Lombe na mbuta na ye na bana nyonso. Napesi mbote na ngai na mbuta Ndilwau na yaya na ye. Napesi mbote na bambuta nyonso, boza ebele ebele, na mbuta Konga. Napesi mbote na mbuta Monga. Napesi mbote na bato nyonso tu, bambuta nyonso oyo boyaka na mbongi, bozali très cher epai na biso, bozali ebele ebele, bino nyonso tu, bambote na bino nyonso tu. Napesi mbote, bambote ebele ebele na yaya na yaya na ngai yaya Miyambu na mbuta na ye mbuta Kimfumu. Napesi mbote na bambuta nyonso, bayaya nyonso boyaka, oyo natangi nkombo te, boyoka mpasi te parce que boza ebele. Napesi bino nyonso bayengeyenge na bino nyonso tu. Napesi mbote na leki na ngai Nanushkina, napesi ye mbote mingi na mbuta na ye Ziko. Napesi mama Velvet na France mbote mingi na mbuta na ye mbuta Jean-Claude. Napesi leki na ngai su mama Fabi na Canada, na kati ya Toronto, na mobali na ye papa Philippe. Napesi bango bayengeyenge. Napesi Bea Sielele mbote mingi na mobali na ye papa Jean. Napesi mbote mingi na Jolie. Napesi mbote na mobali na ye papa Tezo. Napesi mbote mingi na Fanny Kandukulu. Napesi mbote mingi na Dadi Kandukulu. Napesi bayengeyenge na ngai na bato nyonso tu na famille na biso mobimba. Napesi bambote bayengeyenge na bambuta nyonso. Napesi mpe mbuta na ngai mbuta Ndombasi mbote mingi. Napesi ye bambote ebele, bambote ebele, bayengeyenge na